Tambola na mokili, omona makambo. Bandeko, mobali ainvite jeune fille epai na ye, ayeba akutani na ye, alobi: "Nakopesa yo mbongo ebele, ekosala eloko te, kasi lembolanga kaka na se ya mapeka, mbongo nakopesa yo ekobongisa vie na yo." Du coup, il prend un sac, il retire l'argent à l'aide, il verse sur la table. L'argent là pouvait donner des millions de. C'était les billets de 10 000 attachés, attachés, commençaient à compter. Je guettais, mais je regardais pas. Je faisais comme si je ne voyais pas, je voyais. Il compte, il compte, il compte, il compte, il compte. Il met dans le sac. Il vient s'asseoir auprès de moi. Il me regarde. Je ne parle pas. Il soulève mes aisselles, il commence à lécher mes aisselles. Je baisse mon bras, je dis: "C'est quoi ça?" Au moins, il pouvait venir sur ma bouche. Il dit que non, lui, il aime que les aisselles. Je dis: "Non, je préfère pas ça." Il dit: "Bon, d'accord. Je vois que tu n'es pas intéressé pour le moment, ça va, mais ça ira." Bamama, topesaka bapapa te, surtout bapapa oyo baza na plus de 42 ans, kopesaka bango loso na butu te, mpo loso eleki sucre mingi, ekobebisa système sexuel na bango. Je vous assure, si vous voulez avoir une vie sexuelle bien épanouie, vous voulez avoir une vie sexuelle bien épanouie, une vie en bonne santé, évitez de donner du riz à vos maris le soir. Évitez de donner du riz à vos maris le soir. Le riz contient 80% de sucre. Quand vous mangez un plat de riz, c'est comme si vous mangez 27 carreaux de sucre. Quand vous mangez un plat de riz, c'est comme si vous mangez 27 carreaux de sucre. N'importe quel moment. C'est pour cela qu'il ne faut pas vous manger le riz le soir. Kokamwa, bandeko, totala awa, pasteur azali kobunda na mwasi na ye. Bokoyeba ntina nini ali kobunda awa. Pasteur alingi akotisa bandimi ya église na partie moko ya union sacrée, kasi mwasi aboyi bafidèle ya église bakota na partie ya union sacrée. Bitumba ebandi na balabala. Kamata kwa photo. Hapa kuna hiyo Android kule. Mtu hatani kwanza hiyo. Android mukuye, hata kama una Android tuanzie ku face me hapa, bapende face me aone hivi, tuende me ku face me ku face me. Ndimelanga, bandeko, mbwa ekomi nango bilei ya bato nyonso tu degré bazokowelela mbwa kosomba awa. Oyo ezali bongo na Kasai te, kasi ezali na province moko songolo. Ndimela ngai, sebene bazoyoka awa, yo moko afozala, faut comprendre. Ezali lisusu likambo ya kokamwa te, bandeko, oyo bazali kochange forme. Moto azalaki mwasi akomi mobali, mobali akomi mwasi. Ndeko mobali oyo bozali komona awa, tozali na mboka France. Ye azali bongo maire ya ville moko songolo na France. Azalaki mwana mobali, kasi aannonce officiellement epai ya bato ya misala na ye ke à partir ya lundi, ngai na kokóma bongo mwasi. Azalaki un maire d'une ville, akomi une mère d'une ville. J'étais sur une intention très forte de démissionner, voire de déménager. Vous savez, on dit vivons heureux, vivons cachés. Bah, tout compte fait, j'ai décidé de vivre heureux et pas caché. À 63 ans, Alain Zabo laisse place à Estelle Zabo. Changement de genre et d'identité assumé. Abi ke ntango mosusu andeko na ngai Ferre so natiki ye bongo, matanga pece ye oleka mabe, tika nabete biloko mpo matanga eleka bien. Ye moni teke matanga esalami au-delà ya baparole ya ndeko na bango. Bato ya libanda so balobaki, elingi eleka inaperçu. Ntango ye alobi, bato baprendre yango en compte et il fait partie de la famille. Moi, je crois que il a joué un rôle négatif par rapport à l'image, mais positif par rapport à l'organisation ya matanga. Peut-être soki pas asalaki sortie médiatique, tele mosengo olekaka mpe kaka normal. Ebanda okende deya mpe bongo. Personne nga alobela yango. Elingaki ede mpo bongo motema matanga pene eleki bien. En tout cas, félicitations le padre Ferre Gola. Moni organisation Ferre asali ya matanga aleki ne. Très très bien, dignement. Soki abetika organisation bongo na stade plein, donc avait dit a répété déjà stade, mais na dei. Na organisation. Ah, ekasi te. A répété. Mona matanga eleki bien, eleki bien. Na organisation très bien. Organisation. Super. Très bien, makambo nyonso eleki bien. Moni bato oyo ye aorganize bango matanga, eza bato oyo Nzambe atindeli ye mpo aorganize na bango mpe stade, mais sauf que. Wana ezali version matanga, mais oyo soki eza version stade. Ya réalité moko te. Eh, basalaka ya boye nde baorganize matanga bien, baorganize stade bien. Stade wana biso tu tozala, c'est ça, voilà. Le 24 juin tokutana. Nga botama le 30 juin. Le 30 juin. Maintenant on fêtait anniversaire nanga 6 jours avant. Ah, yango namonaka wana stade Martyr bawengeko. Olata mpena nini boye, image ya Basouhaitanga mpe ba joyeux anniversaire, ouais. Radio Collective ya Fiston. Tous s'abonner massivement. C'est validé. Mobali mbinga na mwina ngolo aboya hydroquinone, soki ezotambola bachéri bazokwea mayanga. Na retrouve douce, tendresse, affection epa na yo. Nasalelo nini mpo ndimake nakupendaka sana? Shitakwacha pelende wenjoro. Pour l'habillement des classes de vos enfants, pour l'élégance de vos enfants, désormais, visitez le magasin Little People Shop chez Mama Charlotte Kaputu. Little People Shop chez Mama Charlotte Kaputu, l'habilleur officiel de vos enfants. Awa epa Mama Charlotte, mwana mboka, bomona ke bana mboka congolaise, tala biloko ya kosala epa bapaya. Atieli biso bilamba banda de 0 à 3 mois. Yango oyo so toye awa de 6 à 9 mois, toke wana de 9 à 12 ans. Toza na nyonso, bana mibali na bana basi. So toye awa, bomoni oyo ya bana basi, ndenge mwana azopusana. Toza lokola awa toyene 8 ans ti komata. Yango yawa koto oyo nde makambo, makambo, makambo. Mwana azobima on dirait ministre ya bataille nyonso. Yango oyo basamuel, bacucu, yango oyo Afrika latisa bana. Oyebi ndenge tobutaka elengi, tala bafeste bana, mwana bimi na fête, bato bakomobanga. Soki olingi osomba biloko oyo, omoni ke olingi osepelisa mwana na yo, kodéplacer na yo te, okoti kaka na internet, okomona adresse na biso yango wana. Little People Shop chez Mama Charlotte Kaputu. Adresse: Edenval, Greenstone Shopping Center, shop numéro L119. Téléphone 011 52 46 366. À Germiston, nous sommes sur Meyer Street 183, Germiston Town, Johannesburg, shop numéro 5. Téléphone 082 324 85 22. Place nyonso ozali, benga biso, kotaka ligne, benga biso, toyoti ko bilamba ntina na ndako. Little People Shop, toza na bilamba ya bana ya qualité. Olingi osomba, kota na website na biso, okotrouve biso na Facebook, toza online mpe. Soki osomba partout na Afrique, tokodélivre bino na bacourrier na biso préférence. Ya malamu, ya original, donc tokosalela bino livraison à domicile. Little People Shop met à votre disposition l'achat en ligne. Allez sur Takealot, tapez Little People Shop. Choisissez l'article de votre choix. Il vous sera délivré jusque chez vous à la maison. Mais aussi, allez sur Zando, tapez Little People Shop. Choisissez l'article de votre choix. On va vous le délivrer jusque chez vous à la maison. Visitez notre Facebook page, Little People Shop. Little People Shop, ya biso moko. Little People Shop, ya bana mboka. Mbote na bino bandeko balandi ya Radio Lokole Télévision, bisika nyonso to bozwami. Merci na confiance mpe fidélité bopesaka na programme oyo Radio Lokole Masolo, epai wapi tokutanaka mpona kobeta masolo ya makambo oyo elekaka na bongo na communauté na biso africaine en général, particulièrement ya biso bato ya Mangala. Nkombo na ngai Fiston Pelende, bengaka ngai tata ya Sedek. Nakosenga na yo ndeko, soki okoti, eloko ya liboso, soki oza abonné, banda kopartager na bagroupe WhatsApp nyonso to na baimo, na baInstagram, na baFacebook, mpo lisolo oyo esunga bato. Soki oza abonné te, batindeli yo lien to omoni yo, s'abonner et puis kobosana te kofina bongo cloche ya notification mpona orataka baprogramme na biso te. Tika topesa matondo pe longonya eh, na Theo Ngandu, Ngandu Protection Service, Congolais oyo azokolongola soni epai ya ba Congolais ebele na Mada City na Cape Town. Congolais ya motema malamu oyo azokopesa pratiquement 65% ya ba Congolais misala na Mada City na Cape Town. Mutu ya boye tokumisa ye te. Lokumu, matondo ezonga epai na yo eh, Theo Ngandu, leader. Bokomi eh? Tika tosala pe un clin d'œil na restaurant Mi José. Eh, restaurant kaka moko oyo soki olingi ola biloko ya Congo ya bio epai ya mama Mi José ya commandant Guilain. Bokomi eh? Eh, nabosani te. Shaggy Sharufa mwasi oyo aleki bato na mbongo, aleki basi ebele na mbongo kuna na Mada City. Voilà. Tika yambo tobetela yo lisolo oyo ya pasi, oyo temoignage fille moko ya kobeta awa. Nalingi liboso yo olanda nanu ba sommaire, to developper ba sommaire oyo totangi yo likolo kuna. Bato bayekoli mingi, bato ya mayele oyo batali makambo ya sante, bokolongono ma nzoto, nakotikela yo yoka Pasteur oyo ye pe azali moto moko ya bato oyo batalaka bokono, batalaka sante ya nzoto, ndenge nini nzoto e se developpaka. Alobi boye, soki mobali akokisi 42 ans, ba mama tosalaka attention kopesaka ba papa loso à partir ya butu. Okoki kolia mobali loso mais alia yango na moyi. Kasi soki opesi mobali loso, surtout mobali oyo aza na partie ya 42 ans mata, yo opesi ye loso na butu, loso ezalaka na ba sucre. Tango opesa ye loso wana, ezali lokola azo kolia 27 carreaux ya sucre. Donc ekoprovoke diabète un jour, ekoprovoke maladi ebele un jour. Yango kutu ekosala cause ke ezala na ba faiblesse sexuelle koto ya sexualité, papa azala pena makasi mingi te, okokosela papa makambu, papa mikolo oyo ngai nakoka te, papa kutu boye, papa aza lemba, papa asala boye, obosani ke papa ye opesaka ye loso mingi. Bato oyo baliaka loso bapekisi bino loso te, mais lia na yo loso na ba moyi, ezwa temps ya kodigere. Loso oyo ya moyi ezalaka mieux ke loso oyo baliaka bongo na butu. Yoka ndenge ndeko azali ko expliquer awa ye moko, landa. On va au travail, on vient, vous nous gardez à manger. Qu'est-ce que vous nous gardez à manger? Généralement, c'est quoi? C'est du riz. Je vous assure, si vous voulez avoir une vie sexuelle bien épanouie, vous voulez avoir une vie sexuelle bien épanouie, une vie en bonne santé, évitez de donner du riz à vos maris le soir. Évitez de donner du riz à vos maris le soir. Le riz contient 80% de sucre. Quand vous mangez un plat de riz, c'est comme si vous mangez 27 carreaux de sucre. Waouh! Quand vous mangez un plat de riz, c'est comme si vous mangez 27 carreaux de sucre. N'importe quel moment. C'est pour cela qu'il ne faut pas vous manger le riz le soir. Ne mangez à partir de 42 ans, arrêtez de donner le riz le soir à vos maris. On connaît la suite. Je suis en cardiologie depuis 2009. Je connais la suite. Au départ, vous allez porter des lunettes. Combien de gens portent des lunettes ici? Levez les mains, je vais voir. Levez les mains, vous allez voir. Vous voyez un peu, non? C'est un peu beaucoup, non? De mon expérience, je vais vous dire une chose. La plupart des gens qui portent des lunettes sont en train de faire diabète sans le savoir. Ah oui. La plupart des gens qui portent des lunettes sont en train de faire un diabète sans le savoir. Je vais vous dire une chose. Je vous dis, je suis du chute très je suis de la cardio. Au départ, c'est les lunettes. Ceux qui, parmi vous qui portez des lunettes, est-ce que certains ont commencé à sentir un peu le cœur balancé un peu comme ça? Certains, non? C'est donc, c'est un peu ça. C'est comment que ça fait. Et puis, ça va commencer à faire ça. Ça va prêter à discussion entre votre cardiologue. C'est-à-dire que non, il n'y a pas hypertension. Non, il y a hypertension, il n'y a pas hypertension. On vous porter un holter. C'est par là que vous commencez votre maladie. Parce que le sucre devient beaucoup. Retirez le sucre de votre alimentation, surtout le soir. Le riz, le sucre du soir, ça rend malade. Le sucre du soir rend malade. Vous avez le temps entre midi et puis 15 heures de manger un repas que vous devez manger. Pourquoi vous ne mangez pas la journée? Pourquoi forcément attendre le soir pour faire un gros repas? Si vous ne mangez pas la journée, que c'est le soir, vous comptez bien manger, je vous assure, vous serez diabétique. Organisez-vous. Mangez un repas entre midi et puis 15 heures. Pourquoi vous ne mangez pas? Non, j'ai pas le temps. On a beaucoup d'arguments. Vous avez entre midi et puis 15 heures de manger. Parce que si vous ne mangez pas la journée, que le soir, vous comptez bien manger, et vous assure, vous serez diabétique. Vous allez, j'ai envoyé un message à ma femme pour dire que je n'ai pas vite commencer. Elle a dit, je vais garder poulet. Je vais manger ça seulement pour dormir. Ou bien avec un petit bout de pain pour dormir. La faim n'a jamais tué quelqu'un la nuit. C'est ça. Faites l'effort de ne pas donner du riz à vos hommes, chères femmes. Je vous dis la vérité. À partir de 42 ans, ne mangez pas le riz régulièrement le soir. Sinon, vous serez diabétique. Je vous ai dit, les hommes, les femmes, là, c'est après la ménopause. Vous allez manger le riz avec elle ensemble, le soir ensemble. Elle ne sera pas malade. C'est vous, les hommes, qui serez malades. Mais vous, les femmes, vous n'avez aucune mauvaise intention contre nous. Vous avez juste envie de bien faire. Faites bien pour nous. La journée, là, on va manger foutou, on va manger sauce graine. Il n'y a pas de problème. Mais le soir, le riz, le soir, au-delà de 42 ans, pardonnez, quand on vient au travail, on vient là. Il faut pas qu'on va trouver sur la table. Pas possible. Le soir, il y a beaucoup de choses qu'on peut manger. Il y a petit pois qu'on vend 300, 300. Le soir, il y a haricot vert, il y a kabato, il y a haricot, vrai, vrai haricot. Le haricot ne contient pas beaucoup de sucre. Mais le riz est tout. Il y a les trois repas là. Riz, igname le soir et puis attiéké le soir. À partir de 42 ans, que ça soit rare. Est-ce que vous savez qu'il y a. Dites-moi vous-même, est-ce que vous savez qu'il y a beaucoup de diabétiques en Côte d'Ivoire? Est-ce que vous savez? Vous savez qu'il y a beaucoup de diabétiques en Côte d'Ivoire? Vous savez bien. Faisons beaucoup attention. Moi, j'ai vu une dame qui a 125 ans, elle a maigri. Elle dit que depuis qu'elle est adulte, elle n'a jamais mangé le riz le soir. Les parents avant savaient que le riz le soir, ça rend malheureux. C'est à cause du sucre le soir que l'homme fait plus 100 ans. L'homme peut faire facilement 100 ans. C'est ça. Avant, nos parents, quand ils étaient au champ, ils mangent au champ, ils viennent le soir, ils se lèvent puis ils dorment. Ils savaient que le repas du soir, ça rend malade. Pourquoi nous, forcément, on attend le soir pour beaucoup manger? J'ai été dans un village vers Taabo. Les gars, ils vont au village, ils viennent vers 14h, 15h. Ils vont se promener. Et puis le soir, comme il y a les lampadaires là, les femmes envoient les repas. Et puis tout le monde mange ensemble. Je leur dis, ça là, ça va vous tuer. Il n'y a pas longtemps, ils ont fait une série de AVC, AVC, AVC. À Kotieso, Kotieso, ceux qui vont à Taabo là. C'est comme ça. Mesdames, protégez-nous. Ne nous donnez pas le riz le soir. Parce que quand vous mettez le riz le soir, on va beau bavarder jusqu'à on va manger quand même. Ne nous donnez pas ça. Le soir, il y a beaucoup de bons petits repas. Le soir, il y a petit pois, c'est pas trop cher. À 300, on peut manger. Le soir, il y a haricots verts, il y a salade, il y a kabato. Il y a beaucoup de choses qu'on peut manger. Et manger tout cela avec un tiers de pain. Le pain est divisé en trois. Ne faites jamais demi-pain. Il faudra que vous mangez la journée pour ne pas que le soir vous mangez peu. Alors, il y a vous dire une chose. Il y a des aliments qu'on peut manger beaucoup et puis ça ne rend pas malade. Le soir, kabato le soir, ça ne rend pas malade. Haricot, vrai, vrai haricot là. En préparant, mettez huile dedans. On peut manger bien et puis ça ne rend pas malade. Akassa, ça ne rend pas malade. Petit pois, vous pouvez un petit pois beaucoup, ça ne rend pas malade. Petit pois poisson, un petit bout de pain, ça passe. Haricot vert, augmentez haricot vert là beaucoup. Un morceau de poulet ou bien poisson. Le pain là, que ça reste à un tiers de pain. Ne faites pas demi-pain. Et j'aimerais aussi insister que, parce que le diabète fait baisser, ça là, le diabète fait baisser. Préférez beaucoup entre midi et puis 15 heures, un repas où il y a une sauce. Les repas où il y a sauce, ça donne moins le diabète que les repas où il n'y a pas sauce. Tchep, riz gras, igname bouilli, banane braisée, akbessi. Ceux-là, faites un effort, que ça soit rare. Mangez plutôt un repas où il y a une sauce. Les repas où il y a sauce exposent moins au diabète que les repas où il n'y a pas sauce. Et puis, vous les femmes, je vais vous dire une chose. Une femme qui fait... Les enfants naissent normalement à 2,8 kg. C'est le poids normal des enfants, 2,8 kg. Une femme qui fait des enfants 3,5 kg, 3,5 kg. Si vous portez des lunettes, je vous assure, à 90%, vous êtes en train de faire un diabète. Une femme qui fait de gros enfants finit généralement diabétique. Les enfants naissent à 2,8 kg. Donc si vous commencez à faire de gros enfants, faites l'effort de réduire votre consommation en sucre. Et puis c'est ces mêmes femmes-là qui finissent par faire des cancers de sein. C'est le même sucre que vous avez entretenu dans le sang, le même sucre qui a fait grossir l'enfant, c'est le même sucre qui fait que vous allez porter des lunettes, c'est le même sucre qui a fait que vous allez faire un diabète pour finir par faire un cancer de sein. C'est comme ça qu'on reconnaît les femmes qui font un diabète. Elles font de gros enfants généralement. 3 kg, 5, 4 kg, 4 kg. Quand c'est comme ça, c'est que vous mangez beaucoup de sucre. Faites beaucoup attention. Faites beaucoup attention. Alors, pour finir, j'aimerais dire que les fruits, c'est avant 17 heures. Ne prenez pas des fruits le soir. Si vous prenez des fruits le soir, d'abord, votre vue va baisser. Et puis après, vous allez faire un diabète. Ok. Sur ce, moi, je vous remercie. Makambo ya l'union sacrée oyo toyebi ke lelo le 29 na stade des Martyrs, bato ya union sacrée bakosangana ete mpo na feti mpo na baprete serment bango moko kaka bakoyeba. Kasi na eglise ekomi mbilinga mbilinga, bapasteur ebele bakomi koutilize chaire comme étant esika na bango, comme étant base na bango ya koteyaka politike. Or biso toyebi ke na eglise, oui, c'est vrai, bato na Nzambe bakosala politike, mais ntango oza na chaire ozo koteya bato, teya makambo oyo ya unité. Soki obandi kozwa position, epesaka mbilinga mbilinga. Pasteur na mwasi na ye babundi ya kosakana te, bagarre nde bomonaka na nzela. Mpo na nini? Kaka papa pasteur alingi akomisa bamembre ya eglise na ye bamembre ya parti moko songolo, parti yango ya union sacrée. Mama pasteur aboyi yango ya kosakana te, yango ebimisi dégâts. Bitumba bozomona wana eza ya ndenge wana, pasi eh? Kwanza hatuna maparti politiki. Amupike twe amupike kama mtu akwadere ku Facebook unaweza mpika. Tubalala kwa kuvuya. Wampikia nini? Wampikia nini? Abata anamupika juu ya Facebook anishike. Twende tu mufesi. Ye kukua sema na ye mimi ndo na ye. Ndio kunitukana. Wewe kwa serikali hii tu kwa sinikiza Facebook wewe. Wewe hata matatu kama tako yako. Nilisema tu ndio tulizofanya. Hakuna polisi kufuata watu, watu wataona watu. Bawane tu leo. Kamata kwa foto. Hapa kuna hiyo Android kule. Mtu hatani kwanza hivi. Ama Android mkuye. Hata kama una Android hapa. Kuanzia ku face me. Hapa bapende face me aone hivi. Tuende me ku face me. Maana mimi mumika hemu na Eh, eh, kwa de ku face me. Uwe. Face me hata pitaka kama Mungu iko. Face me iko hapa. Face me anapita hapa. Ukienda kule adingi lete vyote kama bangishauriana. Twende ku face me ya nini? Twende kule ku face me pale kwa Huyu aliadeleaga ku face me. Huyu akasema sasa kanisa yote ya neno adere ku face me. Ndivyo yeye haiko. Njoo bwana mupike hivi aibu adere ku face me. Wenda naye kule kuleta. Ndio kuleta. Huko. Hakuna Mbwa to chibelabela na Tshiluba tomonaka yango na bapays ebele, tomonaka lokola na Chine, na bapays ya Asie kuna baliaka yango normalement, bazali koteka, ezali eloko ya soni te, bazali kolia yango. Kasi biso na Congo awa baattribue yango kaka na province moko nde baliaka mbwa. Kasi tala awa degre bazali kowelela basomba mbwa, ezali kaka na Kasai te, ezali quelque part, bo devine ezali esika wapi degre bazokodemba bazokolinga balia musuni ya mbwa. Tala ndenge azokata yango kitoko, 200 francs, 300 francs, 500 francs, bato bazali kowela. Ndimela ngai seke sebene ezali wana. Busamu ya 3000. Abuta 3000 we. Abutu. Ndeko mobali oyo bozali komona ye azali bongo maire ya ville moko ya France. Azali bongo mwana mobali nde boomona, kasi ekamwisi bato ndenge nayebi te tobenga yango liberté ya nini, ya nzoto, liberté ya nini tokoki kobenga yango wana, bino bolukela yango nkombo ya ndeko. Azalaki mwana mobali, papa ya mobali, alingi akoma sikoyo mama. Kokamwa, a annonce mpena ba travailleurs na ye oyo bato basalaka na mairie ya ville moko songolo na France ke mbala suka bomona ngai mwana mobali lelo nde à partir ya semaine prochaine to à partir ya lobi nakokoma sikoyo madame, nde bomona ye wana. Ndeko, tolakisi yango mpona kopuse yo te, mais mpona kotalisa yo kaka na esika nini mokili ali kokende, osalaka attention. Un maire change officiellement de genre et devient une mère. C'est la dernière fois que vous nous voyez sous cette apparence. Car dès demain, Monsieur le maire devient officiellement Madame la maire. L'annonce a eu lieu ce matin aux agents municipaux. J'étais sur une intention très forte de démissionner, voire de déménager. Vous savez, on dit vivons heureux, vivons cachés. Tout compte fait, j'ai décidé de vivre heureux et pas caché. À 63 ans, Alain Zabo laisse place à Estelle Zabo. Changement de genre et d'identité assumé. On peut avoir une différence et avoir des fonctions publiques, politiques, qui peuvent être acceptées. Et en fait, aujourd'hui, le sentiment que j'ai, c'est plutôt la fierté d'avoir eu confiance en moi. Lisolo ya tongo ya lelo epesi pasi, tobetaka masolo oyo nayesaka bino chaque fois mpona konuire bato te, mpona kobebisa réputation ya bato te, kasi mpona kopene kaka kolamusa communauté africaine en général, particulièrement ya biso communauté congolaise. Yango wana tobetaka masolo ya ba communauté nyonso, surtout biso communauté Afrique noire tozalaka presque ndenge moko. Masolo ebele tozali kobeta awa ezali kosalema na Congo te, ezali kosalema bisika ebele, mosusu na Nigeria, mosusu na Benin, mosusu na Cameroun, na Yaoundé, na Douala, ba bisika ebele ezosalema na Congo Brazzaville. Tobetaka nyonso parce que nous sommes tous africains noirs. Epesi pasi jeune fille akoexplike histoire na ye ndenge ye moko akutani na mobali na nzela, akendaki pa grande sœur na mwasi mama leki kotala bebe abotaki, akutani na mobali kaka ndenge alingaka ye, chéri bo alingi ye, apesi ye mbongo atiki ebele mpona koimpressionne, babenga na telefone, bapesi ye rendez-vous akende ti na ville wana. Akomi na ville wana, apesi ye mbongo, abandi kopropose ye: non, nakosala eloko te, nakokisokipe na yo comme se doit, yo olembulaka kaka sali peka na ngai. Bandeko, mokili eza na makambo, eh? Donc moto alembulaka kaka sali peka na ye mpo ye moko ayebi akozwa nini. Qu'est-ce qui est caché na sali peka wana? Bandeko, landa suite ya témoignage oyo to histoire, ezali kutu histoire. Yoka jeune fille oyo ndenge azoexplike histoire na ye ete ya bino. Mama, benga ba jeune fille bafala na salon wana, bayoka makambo oyo. Soki oza sika wana jeune fille na yo te, tindela jeune fille na yo. Non seulement jeune fille, bagarçon, bajeune fille, bandeko église, bopartage yango. Tolobaka chaque fois, soki lisolo oyo intéresse yo te, ekointeresse peut-être ndeko moko songolo esika moko pakala. Landa ndenge histoire ya ndeko mwasi oyo azoexplike. Landa ye koma eske mobali abi alembulaka ye na sa mapeka kaka, eh? Kaka na se ya mapeka, walembula se ya mapeka, epa apesako bambongo ebele, ba 30 000 $, ba 20 000 $, ba 10 000 $, ba 5 000 $. Olembulaka na mapeka, sa mapeka, yo ozozwa mbongo, kasi ye azozwa nini epa na yo? Oyo tolobaki te, tolobi. Landa. C'est une histoire que j'ai vécue moi-même. Je suis étudiante à UIG et ma grande soeur va accoucher. Elle vivait à Loum. C'est où je pars à Loum maintenant pour saluer l'enfant. Quand je salue l'enfant, il y a un monsieur toujours là. Il faisait la quincaillerie. C'était un Bouddha. Mais dans sa quincaillerie, il y avait deux personnes dans sa quincaillerie qui géraient. Donc lui, il était comme le patron en fait, oui. C'est où il me fait la cour. J'ai pas accepté le genre que tu prends son numéro, vous écrivez, oui, mais tu n'as pas encore accepté. Oui, tu n'as pas encore accepté. Je retourne sur Douala, je finis de voir l'enfant, je retourne sur Douala, il continue, on s'écrit. Un jour, parce qu'il me posait trop de questions, je lui ai menti que je vivais seule. Moi, je vis avec mes parents. Un jour, il m'écrit, tu es rentré de l'école, tu es fatigué. Je dis oui, je suis fatigué. Il m'a dit d'accord. Il m'appelle, il me dit que tu as vu le dépôt qui était fait. Il m'avait fait un dépôt de 20 000. Je dis oui, merci, c'est gentil, que oui, mange avec ça. J'ai dit merci. Dans ma tête, que hein, le père, c'est à l'argent. Hein. D'un côté, je dis que je quitte maintenant, il me dit qu'il est à Konsamba, mais il a ses boutiques partout dans le Cameroun. Ce sont les personnes qui gèrent. Comme ce que j'ai vu à l'homme là, que j'ai vu comme il y avait deux personnes en train de gérer, mais qu'il a l'autre à. Si c'est Kousserie, une frontière, je ne sais pas, c'est vers l'est, je ne sais pas trop, un truc là-bas. Il dit que ok, il n'y a pas de problème. Il me dit que je suis à Douala, c'est trop plein. Il me dit que je suis doux. Il dit que je suis bafang, mais que j'aime souvent aller au village parce que si il voit que c'est le village et s'il ouvre une quincaillerie là-bas, ça serait très bien. Il ouvre ça pour moi. Comme ça, je me gère avec. Avec ça, je peux faire ce que je veux avec. C'est moi qui prends l'argent de s'il met une personne à l'intérieur. Il a dit, ah, je vais réfléchir. Commence à me flatter, tu fréquentes et ton niveau d'études, ça va nous permettre à faire les comptabilités. Il dit que je t'invite à Konsamba quand? J'ai dit, je vais réfléchir. Un jour, j'étais libre, on n'avait pas cours pendant la semaine. J'ai décidé d'aller, mais j'ai dit que je ne dors pas. Il m'a dit qu'il n'était pas marié. Je quitte alors ce doigt-là, j'arrive à Konsamba. Et le jour que je partais, il m'a fait un dépôt de 30 000 francs, seulement pour quitter Douala pour Konsamba. J'ai pas refusé, j'ai pas refusé. J'ai pas utilisé même 5 000 pour arriver, parce que j'ai pris Douala, Konsamba directement. Il m'a indiqué, j'ai pris la moto, c'est-à-dire quatrième mairie ou bien, il semblait qu'il y a plusieurs mairies là-bas, un truc comme ça. Quand j'arrive, je vois direct, la moto me laisse, je vois directement sa quincaillerie. C'est une grande quincaillerie. Donc, quand tu vois, tu ne sais pas, donc une grande quincaillerie. Quand j'arrive là, il est assis. Je m'assois, il est au bureau. Il y a un truc comme le bureau là, je m'assois à l'extérieur. Il vient, il me salue, il dit, waouh, comment est ton voyage et tout, et tout, et tout. Je dis bien. Du coup, il prend un sac, il retire l'argent à l'aide, il verse sur la table. L'argent là pouvait donner des millions de... C'était les billets de 10 000 attachés, attachés, commençaient à compter. Je guettais, mais je ne regardais pas. Je faisais comme si je ne voyais pas, je voyais. Il compte, il compte, il compte, il compte, il compte. Il met dans le sac. Il vient s'asseoir auprès de moi. Il me regarde, je ne parle pas. Il soulève mes aisselles, il commence à lécher mes aisselles. Je baisse mon bras, je dis, c'est quoi ça? Au moins, il pouvait venir sur ma bouche. Il dit que non, lui, il aime que les aisselles. Je dis non, je préfère pas ça. Il dit, bon, d'accord. Je vois que tu n'es pas intéressé pour le moment, ça va, mais ça ira. Il me prend maintenant toujours à Konsamba, il ferme sa boutique. Il met un bâton, il n'a pas fermé, il a mis un bâton. Là, il dit que, allons faire du shopping. Selon lui, c'est que les jeunes filles, surtout à l'université, les jeunes filles aiment le shopping. Nous sommes quittés, nous sommes descendus. Moi, je ne maîtrise pas la vie de Konsamba. Nous sommes allés acheter les habits. Le jour-là, j'ai même changé mon lait de toilette. J'ai pris un lait qui coûte cher. Le lait là coûtait, le lait seulement 20 000. Le savon, c'était le truc un peu cher, plus que ce que j'utilisais. Parce qu'avant, j'utilisais le lait de 3 000 et le savon 1 000 francs. J'ai pris un lait qui coûtait 20 000 francs. J'ai pris 3 boîtes. J'ai aussi pris 3 savons. Il a acheté les pâtes dentifrice, le tout, la brosse à dents, un peu les petits trucs. J'ai aussi acheté le parfum. J'ai acheté un parfum qui coûtait 30 000 francs. Dans le sac, les gens me regardaient dans la boutique. Je choisissais. C'est le temps où la Lasse Frontale venait de sortir. Je pars parce que ce que moi, je n'avais pas la Lasse Frontale. Je voulais ça, mais je n'ai pas encore le niveau pour payer la Lasse Frontale. Je quitte maintenant. Les dames qui étaient dans l'institut où on achetait, c'est comme un supermarché, ils voient comment mon gars a l'argent. C'est mon gars. Ils commencent à me proposer parce qu'ils ont vu le genre de choses qu'il lui achète. Ma chérie, voici d'autres ici, voici d'autres. Je voulais la métisser, mais ces gens n'avaient pas la métisser avec les courtes Lasse Frontale. Je dis dans mon cœur que non. Comme les gars sur le point de m'acheter, mieux je prends vraiment la métissée comme je veux parler sur une replace que de prendre ceci. Je dis non, il n'y a pas ce que je veux. Il dit que je choisis. Mais un truc, les dames proposaient. C'est 150 000 pour une lace frontale. Je dis que non, mieux je pars chez la métissée. Je dis non, on part, il n'y a pas autre place. Il dit que je maîtrise aussi bien la ville. Je cale tout dans ma boutique, mais il propose qu'on aille sur une autre place si je veux. On part sur une autre place. Il y avait une métissée, allez, il paye les dames. On part sur on prend la moto. On part sur une autre place, toujours à Konsamba. Je vois une métissée. Ça pouvait arriver presque sur mon dos. La dame dit 300 000 francs. J'ai voulu qu'il s'inquiète ou bien il fait un truc. Il me dit juste que j'espère que c'est la bonne qualité et ça te plaît. Tu veux qu'on prenne ça? J'ai eu peur. J'ai dit, j'ai touché, j'ai touché. C'était la bonne qualité. Mais j'ai dit, ça me plaît même pas, c'est pas ce que je veux. La dame me conseillait, faisait les trucs parce qu'elle avait comme il ne discutait même pas. J'ai eu peur. J'ai dit qu'on laisse comme ça. On quitte, on revient à la boutique. On passe d'abord à la boulangerie, la chaise était un petit truc. On revient à la boutique, s'assoit. Il soulève mes aisselles pour lécher. Je baisse mon bras. Il dit maintenant qu'il faut qu'on ferme la boutique, on part. Je réfléchis quand même, j'ai compris qu'on allait chez lui. J'ai dit ok, il n'y a pas de problème. Il a fermé la boutique. J'ai cru qu'on partait chez lui. Parce que je me suis, on a pris la moto, ma robe serrée. J'ai dit, on ne peut pas monter sur moto, nous deux. Mieux chacun prend sa moto, une moto suit l'autre. Parce que ma robe serre tellement où on ne peut pas, ça va serrer, ça ne peut pas prendre deux personnes sur moto. Il dit, il n'y a pas de problème. On part. J'ai vu une rue. Ce n'était pas le genre de rue. Parce que quand ça va, mais la rue n'était pas le genre de rue où tu vas voir les habitations. C'est où je demande au Benjamin que les gens vivent ici, là où tu parles. Là. Il dit non, je ne crois pas. Je dis qu'il s'arrête. Lui, sa moto était derrière. Quand mon Benjamin s'arrête, il s'arrête aussi. Je l'interpelle, je dis, mais j'ai cru qu'on partait chez toi. Il a dit non, on va pas aller chez moi aujourd'hui. On part d'un hôtel. Je lui ai dit non, je ne m'avance pas, je ne pars pas à l'hôtel avec toi. Il dit non, il y a quel problème? Je dis que non, on part chez toi. Tu dis que tu n'es pas marié, on part chez toi. Il dit non, prochainement on va aller. J'ai décidé que je ne pars pas. Il me dit ok. Si on part chez moi, tu dors. Et moi, je ne voulais pas dormir. J'ai dit non, je ne peux pas dormir. Il dit d'ailleurs, on ne monte pas, on va aller chez moi. J'ai aussi cru que peut-être on pouvait, il y a les raccourcis, on pouvait passer là-bas pour arriver chez lui. Je monte sur la moto, mon benskiner est devant. Mon benskiner me dit, mais le gars là, il t'a eu. Hein. Il demande au benskiner qu'il m'a eu comment. Et il a dit que vous partez à l'hôtel, voici l'un des plus grands hôtels qui sont ici à Konsaba, n'importe qui ne part pas là-bas. J'ai dit dans mon cœur que non, il ne m'a pas eu. Quand on arrive à l'entrée, les motos ne partaient pas là-bas. La moto m'a laissé quelque part un peu derrière là. Sa moto s'est aussi arrêtée, il est descendu. On a cheminé en marchant sur les graviers. C'était beau. On arrive à l'entrée. Il dit, mais je vois, c'est un hôtel. Il me dit que oh, j'ai déjà réservé la chambre, j'ai déjà fait ceci. Tu ne peux pas me lâcher comme ça. Tu ne peux pas. Je dis non, je ne pars pas à l'hôtel. Depuis que je ne suis jamais allée à l'hôtel avec un homme, je ne pars pas à l'hôtel. Il me dit non, j'ai déjà tout réservé. Tu ne peux pas faire comme ça. L'argent que j'ai donné là-bas, je fais comment? Il dit que, je dis non, je ne peux pas aller. Il insiste que je dois aller. Il dit non, je ne peux pas. Il commence à se fâcher. Je me retourne pour partir. Il me dit, parce que les choses qu'on avait achetées, c'était dans son sac au dos qu'il avait en main. Il me dit, tu pars et les choses que je t'ai achetées, tu ne prends pas. Il dit que si tu ne peux pas me donner, il n'y a pas de problème, mais je vais partir. Il me demande de venir. Quand je viens, il ouvre mon sac, il met tout ça à l'intérieur, il me supplie encore qu'on entre. Je dis, je n'entre pas. Il me dit, ok, il n'y a pas de problème. Il me propose, est-ce qu'on parlait dans ma boutique? Tu lèches mes aisselles. Je te donne 300 000 francs. J'ai dit, quoi? Il dit oui. J'ai d'abord léché pour toi tout à l'heure. Ça m'a rien coûté. C'est juste mes aisselles. Il n'y a rien. Il a soulevé ses aisselles, je vous jure. Même si tu... Donc, c'était comme si on avait au moins fait 20 ans sans épiler. C'était bizarre. Il y avait les poils à l'intérieur, la sueur, blanc, blanc, jaune. C'était quand c'était pas comme les essais d'une personne. Je dis, je ne peux pas. Il me supplie, il me dit, fais ça pour moi, s'il te plaît. Il me dit, ok, je te donne 500 000 francs, tu lèches mes aisselles. J'ai dit non. Quand je disais le dernier non, j'ai couru. Il n'y avait pas de moto sur la route là, sur la rue là. Il n'y avait pas de moto. Marcher jusqu'à arriver au goudron, c'était lac solo. Il n'y avait même pas les maisons là-bas. C'était lac solo. C'est où je suis que le goudron. Je suis que le goudron. Il me poursuivit, il me suppliait. Je suis que le goudron en marchant vite, vite. Je vois la moto, je me dis, s'il te plaît, laisse-moi où on prend la voiture pour l'ouest. Je ne voulais pas retourner à Douala, je partais, je voulais rentrer à l'ouest dans mon village d'abord, voir mon grand-père. Il me dit, c'est très loin, hein. tu vois, j'avais même l'argent sur moi, j'avais peut-être 5 000 sur moi. Il me dit, madame, c'est très cher. Il me prend, il dit, ok, donnez-moi, vous allez me donner 1000 francs. Il dit, il n'y a pas de problème. Il me laisse. Il me laisse une place dans un carrefour. Une voiture vient, on ne dit pas trop. Une voiture vient, je dis Bafang. Il dit oui, montez. 3000. Je ne voulais pas discuter. Bafang consommé, je pense, 1000 francs. Je n'ai pas voulu discuter. Je suis directement rentrée sur Bafang. J'avais peur que je me disais que peut-être il peut me suivre à droite. J'étais troublée. C'est où je rentre à Bafang maintenant. Je prends la moto. Je pars, mon grand-père n'est pas là, je me couche. Il rentre, je lui raconte l'histoire et il est allé voir un tradipraticien. On a travaillé sur moi, on a fait le lavage et tout et tout et tout. Et je suis rentrée sur Douala. Je n'étais pas tranquille. Toutes ces choses qu'il m'avait données, les laits de toilette, tout ce qu'on avait acheté, on a brûlé ça. On a versé, on a cassé tout ça. C'est aussi pour demander aux jeunes filles de faire attention, de faire vraiment attention. Il me proposait de, de me ouvrir la quincaillerie. Ils font tout ça pour tuer les enfants des gens. Voilà bandeko, tokomi na biso na suka. Merci na sponsor ya chaîne oyo mama Charlotte Kaputu, la dame de fer, habilleur officiel ya bana na bino. Soki oza na besoin mwana olata biloko ya commun griffe, benga kaka mama Charlotte Kaputu. Et aussi soki oza na besoin mwana yo atanga ekole ya pilotage, pilote commercial to militaire to mpe kopilote hélicoptère militaire to commercial, benga kaka mama Charlotte. Oza mpe na besoin mwana no ya kotanga na Afrique du Sud na bacondition moko impeccable, logement nyonso, tout minerval moins cher, benga kaka mama oyo akosunga yo. Bato ya boye, bato oyo toza na bango besoin na communauté, bango oyo. Merci na Mama Rina Umbi, la femme à la taille d'une tige spaghetti, ni courbure, ni virage. Eh, Rina Larise Pelende. Coordinatrice ya chaîne na biso oyo. Bo s'abonner massivement, to partager émission, to kutana lisusu un peu plus tard pour na numéro mosusu ya Radio Lokole Masolo. Lelo na soir, sauf imprévu, tokozala na live à partir ya ba 19h to 20h, tokosinele bino live ya kafu kafu. Eh, est-ce que boyebi ke Jésus Christ azalaki motu mwindu? Lelo bapasteur bayoki ba Yesu Kristu bayemba yango mpe na nzembo. Soki on me dit souvent que Jésus n'était pas noir, on me le répète qu'il était tout blanc, Jésus était juif, il n'était pas de ma race, ce que je sais, il mourit pour moi. C'est du faux. Boyebi ke Yesu azalaki motu mwindu? Soki sauf imprévu, tokosolola yango na poko ya lelo, makambo nyonso tu wana. Portez-vous bien, chap chap Echara. Dans le cadre de soutenir la vision du chef de l'État dans les domaines de l'éducation, Mama Charlotte Kaputu, la femme de fer, facilite à vos enfants de venir étudier en Afrique du Sud dans l'école de l'aviation, apprendre à piloter l'avion commercial ou militaire, apprendre à piloter l'avion de chasse, apprendre à piloter l'hélicoptère commercial ou de chasse, mais aussi apprendre à réparer les avions commerciaux ou militaires, des hélicoptères militaires ou de chasse en Afrique du Sud. Bandeko, yo moto olingi mwana ono akoma pilote commercial to militaire, avantage yango oyo obengi na numero oyo ya mama Charlotte, akoguide bino ndenge nini mwana na yo akosala classe ya pilotage. Alors avantage nyonso, hébergement, minerval. Olingi mwana na yo ayeba kobongisa bamoteur ya baavion, benga mama Charlotte na Afrique du Sud. Madame Charlotte Kaputu et ses collaborateurs mettent un hangar plein d'avions à la disposition de vos enfants qui viendront apprendre ici en Afrique du Sud. Voler à l'espace sud-africain, devenir un grand pilote commercial ou militaire. Contactez Madame Charlotte Kaputu. Devenir pilote d'un avion commercial ou de chasse n'exige pas un diplôme d'État. Un certificat d'études primaires suffit pour apprendre à piloter l'avion commercial ou militaire. Les appartements confort pour accueillir vos enfants lors de leur séjour ici en Afrique du Sud. Piscine, salle de bain, salle à manger, cuisine, lavabo, tout pour accueillir vos enfants. I stay here from 1 years ago. Oh, people coming from Congo, you're very welcome to come here in South Africa. It's a Mama Charlotte's place, very beautiful accommodation. They take very good care of us. Bino bato boyebi anglais te, alobi boye: grâce à mama Charlotte, lelo oyo batanzanien bazoyekola avion, baza mibale, mwasi na mobali. Ebongo bino na Congo bozozela nini? Pour tout contact, appelez-nous au +27 82 32 45 522 ou encore contactez Radio Locole Télévision au +27 61 88 58 455. Papa, mama, mwana na yo ya koyekola kopusa avion militaire mpe commercial, hélicoptère militaire mpe commercial, kaka na certificat d'études primaires. Ebongo yo zanga, hâtez-vous car les places sont limitées. Mama Charlotte Kaputu, la femme de fer, tokumisa yo ndenge nini? Merci pour l'opportunité, mama.